yengekeno, yengekeno, na babundi banso, na bisika ya bokeseni tozwami, pembote mingi, na bandeko banso balandi ya Vom Television, na molongo pe na bisika binso yi tozwami. Tozongisi matondo, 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 na tata mokili wabikela mobinso. Ma pesi biso lisusu tango pepema na mokolo mwa lelo na biso wana tozali esi yambo liboso na bino na bino pe ba ebozali kolanda biso na bisika binso bi ebozali sika tozongisela bango matondo po ba pesi biso bokasi pe bomoi pepema iye tolingi kosolola moke na mokolo mwa lelo na tango iye. Tozongi sipe matondo mingi na bango mei walongo mfumu kimbangu, wangitukulu, wamasivi, walulendo, walunungu. Bandimaki mbula tukumisato na boloko ya konyo kwa ma. Pona ngai na yomo indo toza la lisusu ya nsomi. Wane zalibiso kukanisa bozongi na bango. Esali bongo mibu tuku sambo na misato uta wanlongo mfumukimbangu batika kibiso bazonga kina mokili ya molimo na ilonga nyoso. Matondo mingi na bango mei ni nsongi anzila. Mokobi misala na bango mei wanlongo mfumukimbangu. Wana ezali biso kokoba kolanda matambe na bango pe kokoba kobunde tumba ya lobiko ya loposo moyindo simeani songi ya nzila. Matondo mingi na banengwa ya ebandeli. Matondo mingi na libotani longo. Matondo mingi na bangangangunza banso na ekambeli ya bokeseni pe bangunza banso kati na religion africaine vuvamu. Matondo mingi pe na bakambi banso na bibonga ya bokeseni na bisika biye. Tozali kokambela kati na religion africaine vuvamu. Matondo mingi pe na biso banso babundi. Batata, banengwa, bilenge pe bambasi. Bangangangunza, bangunza bilandi. Bakambi, batata pe banengwa. Kolandele etamboleli ya lisanga na bokundoli eleki bongo mibu tuku sambo na misato ya bozongi ya wanlongo mfumukimbangu na mokili ya molimo na elonga nyoso. Yango wana na bokundoli mibu tuku sambo na misato ya mibu uta ezonga kabongo wanlongo mfumukimbangu na mokili ya molimo pe ekoti biso na mobu mwasika ya bokundoli mokama atukumisatu na motoba fumukusu kia munzala mpanda ni nsongi ya nzila. Batombeli na biso banso babundi bosepeli mobu mwasika elamu ekumbe la biso banso mapamboli bokasi pe elonga mingi penza toyika mpiko na kati ya mosala oyo sima na bango ne elonga munene ete ya solo banso tokolonga pe tokokoma na ngombe ya bilaka mobu mwasika elamu na banso na bisika biye tozwami. Nde lingisi bango mei nesongi ya nzila mfumukusu kia munzala mpanda na ngola mutumo kambi ya religio africaine vuvamo. Na libaku munene iye ya bokanisi tuku sambo na misatu ya mibu ute ezonga kiwana walongo mfumukimbangu na mokili ya molimo. Ekumbe libiso ya mbo mapamboli pe bokasi oye lingisi bongo bamatisa bandeko na bibonga na misala ya bokeseni na lolenge tolingi totanga awa.
Na eteni ya kabu ya bankengi ntelele. Akei na rele ya kabu na direction générale kilandi luka udinayami. Akomi lundi manchwe ki mutu ya kabu ya nkengi ntelele ezali bongo tata bayeni zakano. Akomi bongo lundi manchwe ki molandi ya kabu ya nkengi ntelele ezali bongo tata Nitu Mayala. Akomi bongo motali mabongisi ya kabu ya bankengi ntelele ezali bongo tata Mbuta Lunzailadio. Akomi bongo mokambi ya kizunga ya lukaya ya bankengi ntelele ezali bongo tata Kinkenda Makese. Lundi manchoki na bango tata Kimfuta Bedi. Akomi mutu mokambi ya kizunga katarate ya bankengi ntelele tata Landu Muntela. Lundi manchoki na bango tata Landu Mbaki. Akomi mutu mokambi ya kizunga ya Bafleve ya bankengi ntelele tata Binda Bweya. Lundi manchoki na bango tata Mantete Ndombe. Akomi mutu ya kabu ya nkengi ntelele tata Mpululu Ntsuka. Etali ekambeli ya mosala na eteni ya Congo Central. Atiki Kimvuka Nengwa Lwezi na Lukala akei kokamba na Kimvuka Nengwa Mbangala Nzondo na Mbanza Ngungu kilandi Ntimba ya Mwangana. Akei kokamba na Kimvuka Nengwa Lwezi na Lukala kilandi Ntimba Dimputu. Akei kokamba na Kimvuka Moto ya Lobiko na Matadi kilandi Mutubile wa Chibondo. Atiki ebonga ya bolandeli misala ya religion africaine na Sobanza Sobanza. Akei bongo molande molandeli misala ya kolona kobokola na bizunga nyoso misatu ya Congo Central pe ya chargé d'implantation to moloni sango ya Wanlongo Mfumuki Mbangu na bizunga misatu ya Congo Central ezali bongo kilandi ya Lungana Lufwende. Atiki ebonga ya mutu molandi ya bankengi ntelele na nti ya Congo pe mutu mokambi ya bankengi ntelele ya Kiwatomba atombwami o ebonga molandi molandeli misala ya religion africaine na Sobanza Sobanza kilandi Manlongo Bwensi pe azali kokoba na ebonga na ye ya charge moloni ya bilili ya Banlongo pe ya Wanlongo Mfumuki Mbangu na nti ya Congo. Atombwami o ebonga ya molandeli misala ya kolona pe kobokola ya religion africaine na eteni ya Congo Central na bizunga nyoso misatu eza kuna pe azali kokoba na ebonga na ye ya charge d'implantation to moloni sango ya Wanlongo Mfumuki Mbangu na bizunga nyoso misatu ya Congo Central ezali bongo Nganga Ngunza Mpindi Masukaku. Etali ekambeli mosala na Mbanza Kiwatomba neteni ya babombi misolo ya Bimvuka na lisanga kembo ya nzenza bilaka ya Wanlongo Mfumuki Mbangu. Atombwami o ebonga ya motali mobombi mosolo ya Kimvuka tata Ngimbi Matiti. Atombwami o ebonga ya mobombi mosolo molandi ya Kimvuka tata Zulu Bukusu. Neteni ya batali mabongisi pe batali mabongisi balandi ya Bimvuka.
Atiki ebonga ya motali mabongisi molandi na lisangato matangomba akomi mopesi toli na kabu ya libota liponami ezali bongo tata Luindula Dio kwa vita atombwami o ebonga ya motali mabongisi ya kimvuka to matangomba ezali bongo tata mopepe tumonamo Atombwa mi webonga ya motali mabongisi molandi ya kimvuka to matangomba tata ndal ndanda zola Atombwa mi webonga ya motali mabongisi molandi ya kimvuka kembo janjenza bilaka ya wanlongo mfumuki mbangu ezali bongo tata mbala maviva Atombwa mi oebonga ya motali mabongisi ya kimvuka ni kembo janzenza bilaka ya wanlongo mfumuki mbangu ezali bongo tata matondo makinu ngomba Atombwa mi oebonga ya motali mabongisi ya lisanga molimo ya nengwa nyamega ezali bongo tata masina lukusu Atombwa mi oebonga ya motali mabongisi ya lisanga bolingo ya wanlongo mfumuki mbangu Ezali bongo tata kelukusu manzwau. Atombwa mi o ebonga ya motali mabongisi ya kimvuka bosembo ya bayindo na nzela ya nema na taludi. Ezali bongo tata lomami diabatuma. Na eteni ya baseje kape baseje yaka ya bimvuka. Atombwa mi o ebonga ya seje ka molandi ya kimvuka molimo ya mbutalumumba tata batoba matumona. Atombwa mi oebonga ya CGK molandi ya kimvuka to matangomba tata ntumbu maimona Atombwa mi oebonga ya CGK molandi ya kimvuka lia balongi kati na nengwa bubu tata tusevo kia ngolo Atombwa mi oebonga ya CGK molandi ya kimvuka baninga ni mpanzu wa ngangula Tata ntimba ki kwelelo. Atombwa mi oebonga ya CGK molandi. Na lisanga bosembo ya bayindo na nzela ya nema na taludi. Pe azali kokoba mosala na ye ya CGK molandi. Na kimvuka ya banlongo ya nengwa gotime. CGK mbiye chilobo. Wana Atiki bongo eteni iye auti na kimvuka bosembo ya bayindo na nzelani manataludi akei kokoba mosala na ye ya CGK na kimvuka banlongo ya nengwa gotime Atombwa mi oebonga ya CGK molandi ya kimvuka libongisi ya bayindo epa ya banlongo ezali bongo tata kikwiti vunza Atombwa mi oebonga ya CGK molandi ya kimvuka bantumwa mwafelika nengwa midaki. Ezali bongo tata kayembe chinguta. Atombwa mi oebonga ya CGK ya lisangato matangomba. Ezali bongo tata mayala mavumisa. Atombwa mi oebonga ya CGK ya kimvuka lia balongi kati na nengwa bubu. Ezali bongo Tata Chika Chala Atiki lisangato matangomba akei kokoba mosala na ye ya CGK Neteni ya ntimanti na Congo Central Ezali bongo CGK Matondo Masiala Atiki lisanga ya bolingwa wanlongo mfumuki mbangu Akei kokoba mosala na ye ya CGK na kimvuka bantumo mwafelika nengwa midaki Ezali bongo CGK Congo Tungu. Atiki kimvuka bantumo mwafelika nengwa midaki. Akei kokoba mosala na ebonga na ye ya CGK na kimvuka nengwa nzinga mkubiki. Ezali bongo CGK mfumu ntsangu lubamba. Atiki mosala na televu vamo. Atombwa mine ebonga ya CGK. Na lisanga bolingo wanlongo mfumuki mbangu ezali bongo tata kivuya luyeye
atiki kimvuka ya vitankanga molongi akei kokoba mosala na ye ya seje kana kimvuka molimo anengwa nyamega ezali bongo seje ka lutumba konda atiki kimvuka banlongo ya nengwa mafuta ku Kongo akei kokoba mosala na ye ya seje kana kimvuka ya vitankanga molongi ezali bongo CGK kokea bibweto atiki kimvuka lisanga molimo ya mbuta Lumumba atombwami oebonga ya CGK pe akei kosala mosala na kimvuka libongisi ya bayinde pa ya banlongo ezali bongo tata Musoki Kabani atiki kimvuka ya banlongo kati na nengwa bubu akei kokoba mosala na ye ya CGK na kabudi ya sikama mvungi tata Tambi Koka etali bilandi na bimvuka atiki ebonga mutu ya kabudi ya nkengi ntelele na nti ya Kongo akei kokamba na kimvuka nengwa nzinga nkubiki ezali bongo kilandi niembo muyauli atiki ebonga ya mobombi mosolo ya kivunda nezulu makeba akei kokamba na kimvuka ya bantumo ya felika nengwa midaki ezali bongo kilandi maku di magema atiki kimvuka tangu ya bosolo ya koko nzala mpanda akei kokamba na kimvuka ya vitankanga molongi ezali bongo kilandi nzazi lula atiki lisanga to matangomba akei kokamba na kimvuka libongisi ya bayinde pa ya banlongo ezali bongo kilandi mwana nsomi makila akei kokamba na kimvuka baninga ni mpanzo ngangula ezali bongo kilandi mbila mbumba atiki kimvuka baninga ni mpanzo ngangula akei kokamba na lisangato matangomba ezali bongo kilandi kitumu kitumu atiki kimvuka molimo ya nengwa nyamega akei kokamba kimvuka basali ya mbuta machwa pe bazali kokamba neteni na bango ya kabu ya basikama ezali bongo kilandi ngeleka chimanga atiki kimvuka basali ya mbuta machwa akei kokamba na kimvuka molimo ya nengwa nyamega ezali bongo kilandi loni mbala atiki kimvuka libongisi ya bayindo epa ya banlongo akei kokamba na eteni ya kimvuka ne mpanzu milef akei kokamba na eteni ya kimpangu na Congo Central ezali bongo kilandi laba kikwakwa wana na eteni ya Congo Central atiki kimvuka nengwa nzinga nkubiki akei kokamba na kabudi ya ngangabuka ezali bongo kilandi munongo mangela atiki kimvuka lya balongi kati na nengwa bubu akei kokamba lokola mutu molandi ya kabudi ya ngangabuka ezali bongo etali banganga ngunza atiki ebonga ya mutu ya Charroi automobile ya mokonji atombwami o ebonga ya mutu ya kabu ya libota liponami nganga ngunza ndozi ndenda toko atiki ebonga ya lundi mantweki ya bamboka ya nti ya Kongo ya Boloni akei mutu ya Kizunga ya Kisangani wana nganga ngunza matadi kinkaka bango batiki ebonga ya lundi mantweki mo telemisi bamboka ya nti ya Kongo akei mutu ya Kizunga Kisangani neteni ya kimvuka lya balongi kati na nengwa bubu
kilandi nzola ibula bango bake lokola mokambi molandi ya kabu janganga buka wana sima ya kilandi munongo na bakambi banso ba ibatiki bibonga na biteni ye bakambelaki na bokambemi ya direction ya masanga na biso banso oyo wana na bisika biso biye tokambelaki tokoyoka bakombo awa na biso oyo totiki babibonga toye na disposition ya direction générale to toye na bokambemi ya direction générale ezali bongo kilandi kunku sambi ezali bongo kilandi mabiala mabiala ezali bongo kilandi kasisi shiminina ezali bongo kilandi ngoma ompi ezali bongo kilandi mabiala nini ezali bongo CGK matondo mbumba ezali bongo CGK mamengi mfumu ezali bongo MMK adisi shamavu na bozelaka mitindo ya sika pona biso wana totangi bakombo nde na bongo mfumu nesongi ya nzila batombeli banso mpiko molende pe likokisi lilamu ya mosala ya tata mokili mpona lokumu ya wanlongo mfumu kimbangu mobikisi na biso esalemi na sobanza sobanza kando 24 sanza ya yambo mobu mokama na 13 na motoba tope 12 octobre 2024 pona religion africaine mfumukusu kiamunza lampanda na ngola totondi banso botondi pokwa elamu na mabota na biso kimia banlongo eko bakotambusa pe kolongisa biso banso na bisika ye tozali matondo mingi Tu vas la battre si la femme va voyant pour sous. Pourquoi pas coco?